Oyo Zambe nangai apambolo lisusu oyo eza volume D. Ndenge na lati boye place omoni boye volume 1 yango wana ekataki tozo continuer service. Tozo continuer enseignement na biso sur la prison satanique. Le prison satanique, ba prison eza ndenge na ndenge. Là te mais le prison satanique. Vraiment parce que ba prison eza ndenge na ndenge na lobaki prison ya sama ezali, prison ya sali boulot ezali, prison ya cimetière na kata tombo ezali, prison na kata mulangi eza, prison na kata lobwako eza, prison na kata nzungu ya kindoki ya famille eza, ba prison eza ya ndenge na ndenge. Na yebisaki batu ba opportunité mingi oleka, o comprendre te na leka opportunité elekelanga ndenge nini. Mutu aza na prison, mutu aza na prison, eza lokola mutu aza na prison ya makala ndenge na lobaki na libande na video wana. Bon avant ta la vidéo, bandana na video oyo eza liboso wana. Video wana liboso wana o bandana yango. Après quoi on la vidéo oyo. Donc volume 1 na volume 2. Na lobaki na video wana kuna ke eza lokola ba prison mokili oyo. Mutu aza na prison lokola ya ndolo. Ngana aza na RD Congo. Prison ya ndolo, prison ya makala. Bako bimiso tek po na lina voyager. Nako bimiso bako bimisa ote po nazo kende koteka. Bazoki nga na musala na kende ko bana na lina kende ko bana musala. Non. Mariage nangeza le 25 nazo bima po na sala mariage non. C'est que l'opportunité nyoso nzamba tchaki na mokili ekolekela yo na kata prison. C'est la même chose. Nde ozomona opportunité mingi na sa mokili elekela oboye. Mobali wana André alinga ko bala ote. Mwasi wana nde sengalaki bobotana ete lekaka bongo. Musala o rata wana, voyage wana o rata, voyage munene ya ba fero rata, mutuko rata, lupango rata. Eza opportunité elekela parce que vie na eza bloqué, renfermé quelque part. Ndo ozomona bakamu nyonso ya gesengwa mutu akoza na mokili oyo ezo lekela yo. Opportunité mutu azaka nango, chance a mokili nde bata mokili baka chance ezala ke pa na ote. Esengo nyonso mutu akosepela na vie elekela kayo. Pona nini? Mutu so azana kata prison ya satana akomona esengo oyo bato bazoka te. C'est la même chose. Mutu so azana prison ya mokili oyo okosepela na makamu nyonso ekoleka. Makamyo se koleka na kati ya ville awa. Okozo yango te. Yango wana musazo ba ke siko papa na kosala ndenge nini. Nzamba kendaka bimisaka mutu na prison. Prison ya pauvreté, ya instabilité, prison makamyo so mabe lekela koka na misu. Ajango ezokende, okobala kambula nini, okosomba lupango koboko la mbula nini, aje ezokende, mutu so na prison, peut-être ba katelo prison en vie. Okosala kambula ti okokufa kozala kata prison. Siko bano libalo lukaki kobala okokolisa mwana naka na via passe okobokola bana kana na via ko débrouiller na via sima batu tika ete bilaka nzamba lakayo elata nzoto nzamba ke doko bimisa ona kata prison au palper gloire on nzamba bongisa pona yo tokotanga on na Bible comprendre que c'est biblique. Je pense que na vol 1 na banda kiango déjà. Vers le même temps le roi Hérode s'est mis à maltraiter quelques membres de l'église. Na pesa ki na lobaki ke roi Hérode azo représenter force satanique. Église azo représenter ngana yo. Mais roi Hérode a ko maltraiter bato bazana ba terrasse te, bato bazana ba ambiance ta mona libanda te, bato bazana ba kwiti te. Roi Hérode a ko maltraiter église o ezabana na Nzambe. Satan abundisa kanzamba bi il te fera la guerre. Guerre koya bitumbe koya, mais ils ne te vaincront pas car je suis avec toi pour te délivrer, dit l'Éternel. Bitumbe koya. Mikakatano bapa sekoya mais mwana na ngai na kobundela bino akobundela banani bo bazo se confier na Nzambe bitumbe zalaka orata ba opportunité belé ya vie pona nini bakanga quelque part tika ete mutu moko bakanga na kata zamba abima ba prison eza ndenge na ndenge prison mususu ya liboso ezaka na mai ya mibale ezaka na zamba ya misato ezaka na tombo au place bakunda batu ya misato ezaka na mulangi ya mineza la kata nzongo ya kindoki ya famille ba prison eza ndenge na ndenge mususu na kata lobwaku ba prison eza ndenge na ndenge mususu na kata ya vallée kuna na ba ravin omona kanga za libulu ozoko bimate ozota libulu mulai mususu tambola bangomba moko boye mususu zaka na kata bazamba mususu mona kana kata ba mai pembene bibale na kata bwatu nzela c'est ça
prison otuna katike prison wana na mona kanazaka na lopango na biso pona nini ngawo de peut-être na zana zine Océanie na Afrique na Europe mais na mona kanazaka na lopango na biso wana toilette na biso wana chambre na biso wana ba camarade na nga wana bandeko na nga wana nazo ko toka ka ba mai ba makambo banda ko sala wana ndo zo mono zo vivre ce sont des prisons za bazo ebisanga ke yondo oza wana okenda na yo place oza wana le libala na wana place okenda na commune wana na ville wana na pays wana na continent wana okenda nzoto apamba m'esprit netikala awa etikala place wuta soki eza na ba prière ko sala maman mon frère ma sœur nazo bima na origine nga place na wuta na esprit na ngezo rejoindre nga na libala na nga esprit na ngezo rejoindre nga na ndako na nga okomona ozaka na ndako libala omona ko ozaka epana bino ozomona obala ozaka na ya papi ya tonton mais omona ka ya papi na ya tonton te omona ka yoka na ndako na bino obi omona va na ndako na bino ya tonton ekoluka yo ezolakisa nini ke libala na bino na bokokota na instabilité kokota kana pasi mobali peut-être abanda kotala ka bana obi libala na kokufa nango abanda kotikela ka bana mbongo ya kolia obi bokozasuna ba possibilité te okozonga na ndako na bino mobali abandi kotalo na ndako ekotindo pe na kata ndako na bino obanda kotambola na mibali na kala ya cité na obandi kosala pe ndumba libala be bakate sa nini e bébé réclamation kozonga na famille sala makate sa nini e salami soki eza na prière kosala mama ma papa ma sœur mon frère eza ya kobima na kati ya prison nde limité ba vie ya bato ebele ozomona instabilité pauvreté nous sommes des Africains il faut croire à la sorcellerie il faut croire que le diable existe nous les chrétiens nous croyons que le diable existe c'est pour cela tozobunda combat spirituel ndenge na kobima na maboko ya Satan Bible ezoloba ke lokola roi Hérode a compliqué ki ba vie ya bato a bebisi mabala misala bato a trouble et bato batikali maboko pamba. Après avoir saisi et jeté dans la prison, wana tozana acte des apôtres 4. Nazo comme place au pona nini parce que na bindenge na lati boyeza vol 1 na bandele so makaba vol 1 te. To kotamba mona vol 2 tozana 4e verset. Volume 2 après avoir saisi wana bakangi Simon Pierre bazue ba boake na prison. Bakangi na moment nini babike pendant la fête de pain sans levain. Bonne année na bango kuna. Bonne année à l'époque en Israël. Nakata maman, ma sœur, olobi koza frère en Christ, oza sœur en Christ, bima na ba fidélité, bima na ba ambiance. Mbongo zo bebi sawana, oko sombela mwasi nata tricot, oko sombela mwasi nata bodia bien, oko sombela mobile nata loko, yo oko sombela ta bana pampers, oko tsa savon na kata ndaku, oko tseloko mafuta na kata ndaku, mais mama oyo alala kana kwiti, alamuka kana kwiti. Tala zolo ba lesusu ke tata nini mateya nini akomi koteya bandaki bien bandi mabe nazo teya nde yo tika kwiti tika ko bebisa mbongo na ba sucha cher ce n'est pas encore le moment salaire muke ozoka muke molingi makamene pona nini nzamba ko latisa yo nzamba ko faire que o apparaître obima ndeko lo bakana za danger oza danger te na la yebisa oza ka danger nzambe mtakomisa mutu danger obime sika moko ba yo moko ko remarquer ndenge bato bana ko bwa kilo miso bazotala yo moko tika na sono bi bato batala nga pona nini nzamba bimiso na miso bato mutu al sokola ka mutu pote mutu apparaître mutu a dominer c'est Jésus-Christ de Nazareth tika ko bimi ko oza na charge il faut beaucoup là oza na ba parents il faut tindela ka moi quelque chose il faut laisser ndako na laisser bana batanga ba vivre bana ba apparaître ba la propre bana ke bana ya Nicolette bana Janine bana Papi bana Pichu. Mais ayo tala bana ndongoza yo moko muto bakwiti yo muto kolia batige na balabala c'est quelle vie ce n'est pas encore le moment racheter le temps car les jours sont mauvais ezangonga ko lukanza be kokota na muzindo ndenge ni mwasi nanga ko apparaître bien ndeni mobile nanga za na santé bien te na la tsaka la tsaka na lesa ndega bima bien la lamba ka bien yo makaba ko lambo yembite ndoko lo baketo melaka ti tango zo ngo to melaka ti wana mobile na lingi to melati paresseuse ndazolo baki mateya nini mateya wana nazoteya onde changer balobi que il fait encore arrêter Simon Pierre bakanga Simon Pierre na moment nini na moment distraction Simon Pierre mwana na nzambe musali na nzambe mokolo bonane a changer teni ba mona ke sika moko zobina e ba papa ba mama luti na velu ba mona ka Simon Pierre zobuka lokola Simon nani roi Hérode oazo représenter Satana abanda ko luka nani akoboma libala nani akoko bebisa vie ya nani akoko boma nani akoko détruire musala nani abanda ko luka zaki na recherche nani onga na koko boma
bana nzambe ni nako bomana silisa bango nalingi étoile na bango renyete aye baye koyebisa baye komona Simone Pierre na kata fete na coin ezo buka loketo balobi baye kokanga ye bima na distraction nzamba azosenga ke mwana na nzambe bima na zwa salaire na yo zwa mbongo na pasi ya motoki na yo kotisa na ndako zala na mwasi moko zala na mobali moko kopebisa mbongo na bafitilité te koleka mokolo komona zolo oyo ekomemisa basuki ya pembe mama okomi kotia bayombo na motu okomi kotia banoir na motu nde okokomprendre age ekei tango nano oza makasi lukela nzambe lukela yango nzambe mwasi wana apparaître mobali no apparaître bana no boti oyo baapparaître osunga mpe bandeko bakoma koloba mabe mpo na yo okotindela bango kosunga bango te navandaka na ndeko nanga moko mwana na liboso aye bayebiseke papa nani aye abia ayaka ndeko ayaka ndeko azongaka akotikelanga nini parent moto azoloba nga bite koloba bango te bondela mpo na ye. Et c'est ça. Yo komata oye na famille na bino oya kataka na moi lokote que maman zo ma $20 papa zo ma $10 papa moi zo polo o zo ma ketcho ezala kate ba bota otina nini. Nous sommes des Africains. Et souci na biso bana bazalo kola ba héritage na biso muso alobi ke tala fastero yazana na makambo ya kala makambo kala ezala kate makambo kala ezala kate souci ya papa nyonso na mama nyonso abota mwana. Pona ni papa mubuto ko pesa hôpital mama yemo a raisonner mama na yache mama na nesika. Oui, c'est ça. Mama yemo. Di kembe na biso asala hôpital munene apesa ngo kombo soki Marie Biambo soki nini. Mutombo. Mama bakanisaka mama il faut qu'on reconnaître la boko liyo sunga ye. Mbongo na yo kaka olala kana bartal tata olali na ba. Yango na zotale loko mogezo lekana na télévision ba ke ba supporter so ba salenini. Pona nini yo vi moko mabe alingi kaka yo moko apparaître azolata mwasi te azolata bana te yo za frère ndenge nini bima na distraction wana eza ba futilité ekoleka nango eza âge âge zo sala ambiance eza âge ko sala ambiance te ya kolanda to ba petite fille eza âge ko sala ngote luka nzambe sangana na mwasi na yo sangana na fiancé na yo ser kangana na mobali no lakisi nzela nzambe ser luka pe nzambe bima na ba distraction olingi basuki ya cher olingi bilamba cher entre te place ozolala tala na drano ndenge eza salite mais olingi biloko na balabala bamono grave mais chambre salite ti jusque là nano bimisi pote osokoli ata salle de bain na ote bima na distraction luka nzambe balobi ke Simone Pierre azali na kati ya distraction au contraire toza na moyembi moko ya mboka na biso ayembaki ça toujours été pendant la fête que les enfants de Dieu sont tués. Fête olingaka ambiance olingaka ekobomaka un jour tika makaya makasi nzambo abundelaka bato abunde mbongo na yo renir yango sunga mokili sunga église sunga ba parents sunga bana pesa mwasi pesa mobile oza na salaire koleka mobali sunga ka bosangisaka bosala ba séparation te ke ngana nazozo mbongo bana ngaku na salaire koleka yo oboma libala po tikala ko da ba héritage osunga famille na bino tonga na mboka na bino non eza ya nzambe te un jour nzamba kotuna yo nini na osalaka na ndeko wana balobi ke Simone Pierre ba ko kanga ye na kata distraction na kata fête après avoir saisi et jeté dans la prison il mit sous la garde de 4 squares, de 4 soldats, chacun avec l'intention de les faire comparaître devant le peuple après la Pâque, après la fête. Souci na bango ezalaki to kange to boake kuna. Mukola ko samba ne to ko exposer ne to ko bomaye. Liboso peuple ba mona ne to ko bomaye. Ndeko nazo so mukile lingaka ba o souffrir libala na kufa. O longwa musala o koto hôpital baba ki azui asalaki lo lendo mama bima luka nzambe mukolo un jour mukile se côté ngai de donner na bino o noko pesa ka bino témoignage na ngai mukile banda ko s'attendre na souffrir na beba ko bokola ndenge nini est-ce que église wana ko mataka est-ce que église wana est-ce que ya benga meza na musala nzambe na lobaka nzambe na luka ka musalote mais confusion lelo confusion eza no église a Dieu donné oyo ndako a Dieu donné c'est ça ma vidéo mingi na salaka à part na salaka j'ai fait chez moi ma vidéo misusu o bozomo na vai na kiti wana rideau ya jaune de fleur na sima wana eza l'église et c'est ça bato bakanisi na kozala toujours na sima bato nzamba changeaka motu identité
nzamba bongo laka ba makambo soko luki yeso ya biso Jésus Christ de Nazareth ako fongola yo ako changer identité na yo ngana za na témoignage munene o lelo yo soki nazo encourager ke tokota na makambo ya yeso yo pona yebi yeso yo abongo laka makambo abali saka boti saka apesa ka musala apesa ka ba dollar be roba franc congolais apesa ka mbongo apesa ka musala élévation succès promotion ngadi donner j'ai prié même pour na autorité en boko ba cadre na mboko yo lelo bazana ba poste na bango wana biloko mingi eza na salon na ngana eza biloko na sobi na mbongo te papa zwa sala ba kito papa zwa télévision papa zwa congélateur papa zwa boy na na za boy mbetu o ba pesi ngai na ke ko vérifier ngo c'est $1200 mbetu de dona zolala musa lobi ke tala ba pasteur ba vantira zolo ba makam na zolo ba pona nini ke nzambe mtapesaka eza ozoluka na makasi ta ko kene ko skroke ko kosa batute vanda luka nzambe eko bando yana bopete na senga te on a ok sali prière papa ko kende te to bombela ki loko moko boya zela bacha na motu ke kende c'est ça nazo peso esengo ezaka dans le Seigneur dans Jésus pour me savoir le baké abandaki bien abandiko yebisa biso biloko azana ngo biloko ninga na filma ngo na l'action yango nzambe nanga pambola yo to beteli nzambe maboko place ozali betela nzambe maboko tala maboko ya charisme ozo betela ngate na bi betela nzambe wa peso pe mana vi maboko tozong sa mo ambiance Bible ezolo bake ba ko kanga Simon pe ba na kata prison Bible ezolo bake église o ezanga musali na yo église ezanga e basali na nzambe bavanda kikimia te babandi koloba enkolo Yesu yaka babandi koloba Yesu yaka kota likambo Simon Pierre tala Simon Pierre na kata prison yende mokambi na biso yende musali ya nzambe yenda zo bikisa biso na ba maladi yenda zo Simon Pierre azalaki un grand serviteur de Dieu mais emprisonné ba opportunité nyoso ekei ba privilège nyoso azaki nango ekei o ezalaki lokola bénéfice ekei bana batikali mwasi atikali nana kobokola nana kolesa nana kolatisa mwasi église etalabi ke tokotika Simon Pierre te ngandie donné na bino kotika ote quel que soit ba problème ozanango obotaka te nano balite ba fiancé lelo zana 12e fiancé makambo ezo simba te musala te mbongo te ndaku te okozozo ka bandako mike pe ozo kofuta ngo te mais lelo nzambe nanga linga bimisa wana bandako mike lelo nzambe linga peso valeur abimisa na prison satanique sika ba bloka vino poto o apparaître te ba mona ote ozo eloko te lelo prière to sala ozo bima na prison satanique L'église vandi kimia te ezolela Dieu donna zolela pona bana na ya YouTube bano bazola nanga parti par là dans le monde Dieu donna zolela pona bana na église que papa baba la kate babala babonga kate babonga basala kate basala ba resira kate ba réussir o bazangi ba capital la commerce ba nzamba pesa ba capital o bazoluka ba visa na ba passeport ba voyage ba zoa o bazoluka kobota ba bota ta 3 fois ma passa. Et c'est ça Dieu notre Dieu. Rien n'est impossible à Dieu. Nous sommes ya nini yango. Ya nzambe. Nzamba pesa kasona leleli nzambe. On a zoba jeu de témoignage. On a zana ba Dieu donné par-ci par-là dans le monde. Papa na Côte d'Ivoire to landela ser moko boy lelo lelo zana bana misatu. Li pasa mbala moko mwana moko 3 bana. Mususu lelo za par-ci par-là ba yebi. Makamunza basalaka. Mususu bani ba pasoli bumba bike nanga bi botika na zoya césarienne. Gabi akobota na César le kamunini na kota na salle na chambre na maternité wana na simba sero wana moto pela na bondela après 3 minutes pouf mwana bimi c'est ça Dieu rien n'est impossible ko kakolela kanga Jésus te ko dimilela kanga Jésus te Jésus za nzambe monene nzambe na biso c'est Jésus Christ dans nzambe ba nzambe na bino mike kindo cha famille na bino muke nganga famille na bino muke condamnation famille na bino eza poussière na maboko ya Yesu eza poussière na miso ya Yesu Kristo. Kobanga kindo kia famille na bilote o famille na biso tozana bitumba makasi bitumba wana c'est que ozana Jésus Christ azanganga ne longa abunda bitumba pa longa lero tsozo belela ye azokota likamuna yo azobimiso na kata prison satanique Bible zoba ke église bandi kolela papa na biso Simon Pierre nzambe kanisa nzambe lo les zangi kimia na trône nzambe kuna kimia zangi Jésus Christ atinda tuni qu'est-ce qui ne va pas là-bas nazoka makelele zo utakuna na se na libota na ngai ba ange ba ebise kete papa Simon Pierre na yo bakangi ya bi oh c'est yohaneza ba je mwana na ngai bakangai eko simba te menga na kolakisa na motilike naza nzambe n'existe ka je suis le même le Dieu qui a travaillé avec Abraham Isaac Jacob
le Dieu d'Israël, le Dieu d'Isaac, le Dieu de Jacob, le Dieu d'Élie, le Dieu d'Élisée, le Dieu de Moïse. N'a prouvé bango. Nzamba balola ki mer ebale komi makila na kola ki sabango. Bible zolo baboy. Après avoir beaucoup prié, ndenge nga na kolela pona vina yo, nzambe na lole fwa yoka. Ozana mboka musika nzamba na mutasala mukila wanani. Ba continent, ba fleuve océan, loboko Bible zo ba ki loboko nzambe za mukusete. Ngana ko ibisaka nzambe loboko nekende tie localiser banda ko localiser pa ekwe na mboko za. Et localiser pas ekwe na quartier sikoza. Et localiser pas ekwe na balabala sikoza. Loboko nzambe tourner pas ekwe ezo sala na ba seconde na ba chess. Brrr ekokuta na kote lo nanda kuna yo. Loboko nzambe vali likolo na yo. Nzamba koti ba ange na yeyo. J'écris tozoluka yeyo. Nikle tozoluka yeyo. Lisette tozoluka yeyo na ngola. Bana nanga bango wana. Loboko nzambe ko kende tina ba mama nièce na kuna na ba Afrique du Sud. Loboko nzambe zo kende na Allemagne na Canada, ezo ba ko na États-Unis sika bana nanga boze belé. Ntango na zolo ba bona zo psa nzambe loboko na nzambe kende. Batu nyoso ba bloka ba kanga ba vina bango. Ozo bima na prison satanique. Ba kunda pvina pona nini. Bible zolo ba ke lo les ange kimia nzamba tindi ange na bikende. Kende ko sala ngo spirituellement te ndoto te. Kende penda physiquement bimisela nga Simone Pierre na prison. Bible zoloba ke Simone Pierre bakange basinga na makolo ba chaîne. Simone Pierre akoko bouger te. Basinga na maboko basinga na makolo. Ba dépouiller ba longole ba dollar ba kute na ba dollar ba euro, ba kute na ba identité na ye ba biki. Yo ndo mona ka ozanga identité. Oye ba na gato mona na gate. Nana ebio. Nana considéra kayo. Na place sa profession chômeur. Na identité na place ya état civil célibataire. Mais nzamba zo changer identité na yo. Na place à chômeur. Nzamba zo peso travailleur. Azo ko ba comme travailleur. Travail. Travailleur zo comme travailleur, on nzamba zo peso musala. Na place ya état civil, nzamba zo cha marié. 2022, 2023, 2024, nzamba zo bongola makambu. Landa pesa nzambe nanga confiance. Bible zo ba ke Simone Pierre na kata prison. Anja kiti kitna na forme lumière. Bam! Éclairage au kotala yango te. Moto ya éclairage wana kati basinga yango pam pam pam. Simone Pierre pona ya mona ke zandoto. Tala makamingi nzamba ko salela yo koloba ke est-ce que zanga ngande nazo bala na salo yo. Ngande naza na kata Amerique. Ngande naza na kata malili ya mboko nga naza. Ngande naza na kata appartement, tali appartement ba condition vanda ngale lelo na wuti na bikok. Ngande na ko vanda na kata ndako yo mobali yo ba cortège zo eza yanga. Tala bato nyoso babali ba konzi mboko yo. Toyebi misusu. Toyebi place pe ba konzi musu ba wuti. Tozala rappel na bango. Biso pe to sambeli ba musu ba wuti na ba basse classe lelo ba tomba mukemke lelo ba komo kotala pe totala bango na TV. Pe avant na TV abi mon pasteur Dieu donné. To wuti na bango musika mama kozala pe presete. Mon frère, na place ozala musala na kozala presete. To wuti to moni nde mutu musu abandi na C lelo aza numéro 1 ya musala. C'est ça Jésus. Ah, to betela na nzambe ngo maboko bien. Place oza betela nzambe maboko bien. Ko betela nzambe maboko charisme te. Betele penza maboko bien place avant na lolo asepela. Parce que place ova na chambre oza yo moko, ozo banga ko betela nzambe maboko pona ni. Nzamba pambola mbombo ozo landa ngai. Na yebisaka bobali no to landa ka papo. Mbombo na Afrique du Sud. Lorraine. Lole sika evandaki ezangi kimia bakiti ange na forme lumière basinga katana katesani et katani. Simone Pierre attire entre temps avant nos lumières leur lumière sali pouf et pelé éclairé ange asili chabi oh kuna bazole la pona yo lali bapongi mama bima na distraction ata de dona zo bonde la pona yo pe bonde la ka mukolo mona na bengi to sali prière te kota prière sala prière na omoko yebi sans nzambe ke nzamba kota likambo na yo abondelo bitumba. Simone Pierre église au sambe la pona na cité y na prison lali nzambe ange la kota siliki ami mais pourquoi tout ça kuna tozole la bato bazole la pona yo moko na kata distraction bible zolo batanga na acte des apôtres 12 abete li kofi na panze pa ndelera la mutu na basinga na bashene kata na kate sani e katani moi parle bate ko betinga li kofi pona ya nini m'expliquer que oza na distraction mama bima na distraction to luka nzambe bitumbele ki makasi mbongo poza na ngote stabilité zate mobali malonga poza na ete mariage malonga poza na ete mendozo bakaka ozomi mona na nzela bako sentir no loko nini parce que oza na loko te luka nzamba bimso na kata via pasi apparence apambo zo sala na ba feti wana apparence apambo zo sala na ba belle na balabala bisiko zo tambola bazo mona ko za danger te
ngale na koso ba mono danger dans le Seigneur ba mono ke banda ou banda ko sala nzambe ndoko na biloko ozana ngwa biso tozana biloko tozina mukilité ba parla bazaka na mbongo belé ba pesa Dieu donner le côté mais lelo soki nazo zwa moi eloko ke lipa tozo futa pe ba appartement eza parti ya nzambe c'est Jésus Christ de Nazareth nga mo na za témoignage naza na bandeko na ba Amérique nazolo ba wana na ba Europe nazolo ba wana na ba Afrique nazolo boyo na ba province naza na bandeko mendeko na ndeko azotali la famille na yenga na kotali la motu te na kotali la motu te talela nzambe kuta lobiki alakela mama be mutu azotali la ndeko talela nzambe mutafutaka mutu mukolo siko ndeko na bino na mutafutela bino ndako azaka na Europe siko mukolo kokufa mukolo kozala ta be asala accident bukani makolo be asali 6 mois en hôpital talela nzambe po abanda kofutela bino minerval abanda kofutela bino ndako. Simon et Pierre dans la distraction à la lipongi anja bete le kofi na mopanzi à la mouki l'air à la mouki anja bimeli banda moni porte à prison polele porte à prison ba polele ah telle lumière dans ma casse anja telemi porte à prison polele anja bima anja bende bimon oko bima bongote nazo bisa mutu moko okindo cha famille bloquer vie et na prison ba bloquer yo na mbongo na yo ba bloquer yo na mariage na kobota na yo ba bloquer na musala lelo chômage ndenge na ndenge sala kama ba kopa mekende po zo moyen pour s'en sortir mais lelo nyoso yo bakanga étoile bakanga vie bakanga musala bakanga nyoso lero ozobima na eloko na nyoso o satana kanga Simon ipera nya bima ndenge wana na suki lot ya pa bobi ke so mutu akoti na prison ba depuis akaye po yeba koza na prison za lamba ya malamu te po kota over na fête ozobanga na fête na ene bige fête na Jean-Pierre kozala Pauline kozala ngai nazale lamba te na bige balata ka danger mais zo la soke yo mutala tsaka muteza bango bazo ya bango ndenge ni ili les autres ngapozo po na ni ba dépouiller yo oza prisonnier un prisonnier ba signa ngone laksa kozala lamba cherté so nyo bimane lamba cher faut defa so nyo bimane lamba moko ya danger bimana salle danger il faut defa il faut kota nyongo okofuta mya liboso zo ko futi po zo ningo ba pesa mi balé tala zo talanga lisus ta place azazo sek asek tala zo sek lisus na zo biso ko aneza ko seka soni ozana lambate parce que kindo cha famille depuis ya yo nyonso ozaka nelo kote Simon père alia bima abike yo côté prison ba longola yo nyonso tala kuna fungole place moko abi zo ceinture na yo zo sandal na yo zo manteau na yo apese biloko nyonso ba depuis ki appartient à prison ala moni porte à prison esa nini ya chambre azala ki fungwami porte à couloir efungwami tango tozo ba porte wana efungwami landa ngali nyo tango na Bible Actes des Apôtres 12 l'air ba cheke na chambre ne bela ba soda na kati pona yebso ke vino ezaka contrôler na chambre no wana il y a des esprits ekengela ka yo yoka makambo lobaka na solo beta ka yo na fiancé na mobile na yo na mwasi na satan na yo kakango na salon ba yo kaka na veranda na porte le pando ba kundelo biloko mama luka nza bebe esprit ne banga ka Yesu Christ ba kima batika vino libre Simon et Pierre na kata prison anja bima boye abenza ba yebse ke zwa ko bima bongo te ko bima mutakalo ke samba na mutili zwa bilamba azue pese biloko ne nyonso o ba soda ba botolaki ba cheke en quelque part a bi récupérer mama lelo zo bima na prison lettre osano ba prière ozo bima na mariage na yo ozo bima na visa na passeport na yo ozo bima na étoile no biloko nyonso nza ba pesa ka tinda kana mutili ozo récupérer yep bandele suske nazo récupérer loba nazo récupérer loba 3 fois nazo récupérer oyanga nazo récupérer oyanga nazo récupérer oyanga quelle que soit puissance qui ndoka famille namno e bloquer bandeko na mibali e bloquer bandeko na basi pona yo ozo récupérer ayo tangu nzamba yebiseke ozo bima amoni porte ya prison ya chambre azala ki efungwami atala kuna porte ya couloir efungwami entre ta ba soda wana sur place me bakauki bazo ko bouger te na yebite so mona ndoto moko boye ozo mona ke ozo bouger to kauki boye mouvement ozo ko sala te ndenge to barake ndoki akanyo na kingo ozo ko ganga Jésus Christ te ozo la Jésus mozo ko kakate tina sime ko ganga bato na pe bakauka ki ndenge wana ndenge moko na bato bakauka ki mokolo Yesu Christ ba soda ba cheki na kata libulu ya tombo ya Jésus bakauka ndenge moko na ba soda oyo ba cheki na Simon Pierre na ba prison ba soda ba commando ba garde ndenge na ndenge Simon Pierre azo le kabango ba mbazo tala ba kauki muta ko tombola mundu ki azate muta ko tombola talo boko aksimbe na loboko azate Simon Pierre abandi kubima couloir efungwa mais porte ya salle na bango ya pavillon na bango ya prison efungwa abimi na cour ya prison abimi na lupango boye non abimi na le banda prison
abandi ko atali kuna moni portail monene o ezo fungwa mais ko tsaka bato nyonso na prison po babima na balabala porto wana ngomo ke fungwa mi wa lere fungwa mi abimi siko na boulevard abimi na balabala monene atali likola biko eza ndoto eza nini o nazo mona eza boulevard na biso so nazwi kuna na bimi na cité oh o eza ndoto eza nini mama makambo nzamba ko salela yo okoloba okomona lokola ndoto me kozala ndoto te. Est-ce que ça la moto moko azolanda quelque part na lobi ko ozala ndoto te e kozala réalité tango okozala na salle ozosala mariage munene yo moko zolela lobi qu'est-ce que zanga pato so ba elinga tango ozotambola mutuka ya otali malili ya mutuko parce que mutuko ngana ko otambola mutuko oyo avant Jésus-Christ nazaki na mutuko te avant Jésus-Christ nazaki na ndako te olala na ndako te ba condition ndako parce que ndako ezanga okokamwa me kozala ya yo pays onzamba soke de kovandisa yo vandi otali condition ozaka saba immeuble minene ba gratte-ciel ozoba ke ngai lelo naza na Amérique kanga ona naza na Europe kanga ona naza na Asie na Océanie na Amérique kanga ona naza na Afrique yo ikozala yo mosusu te na yaka na kalale na mona mona lamba mo bakoma ezanga trikomo ko bakoma ezanga ekozala yo e okamusa mokili si moni pera bi est-ce que zanga ngana ebi ke vina ngeza na prison mais ni bando yo nana eko bimisa ngai l'air anja ya pousser pembe na quartier ali moye alaka bimisa na nzela balabala bango a comprendre que non atali azonza bebe anja fungula bité o za réalité on a mon za pichut mais on za papi bonjour mais ngana bimba na prison amul papa to yambe avant di papi ke za ndoto te comprendre que za ndoto te ezala ki réalité yango wana zo bisa mutu moko ndoto na yo ezolata nzoto muninga nanga otozala na etango nyoso bali mbambi ayemi ndoto nanga elati nzote nazolota te nazomona et c'est ça na tuna ka besoin mon frère ezaki pa ba réalité ndoto pende elata nzoto tika ete ndoto na yo elata nzoto prophétie omona wana ya mabenyo so mona liwa ya makamunyoso nzamba longola yango ya échec ya okufi nzamba longola yango mais oya bien olota elata nzoto nzamba bimso na prison eza yo libala ezalaka nango toloba boy lola kuna tango ozalaka na pensa nzambe poko tso na famille wana ayebaki teke yo efoza na mbongo na musala na libala na mwasi na bana ayebaki yango atindo poko beta tour na motilité tika ete biloko nyonso nzamba tindaka na mokili oyebaka te satana bloka yango nzamba azozongosela yango azozongosela lopango na yo azozongosela biloko no nyonso olinga kosepela na vie papa nyonso alingaka mwana na asepela na vie souffrance na yo eza esengo ya Jésus-Christ te souci ya Jésus-Christ ezaki luka ye kutana na benga pasteur de donné ndenge nini nakosala po ete nabima na prison bakanga vie nanga bomba lelo nazo s'en sortir te vie nanga ezaka nsima bato lelo ordonnance ya hôpital soki eye ebimisi ordonnance ya kisi ya $20 il faut nabenga nasenga lelo yo nyonso bazosenga na hôpital soki nakoti na moto na hôpital il faut utaka libanda yanga eza wapi yanga héritage eza wapi il faut déclarer ka héritage na yo héritage eza nini biloko baboti batikelaka bana siko yo oza héritier ya nzambe biloko nzambe atinda na mokili eza wapi nzambe atinda yo ozala stérile te nzambe atinda ozala célibataire chômeur te nzambe atinda ozala nsima bato te nazoyebisa moto moko soko opesinga amene bien nzambe azozongisa na badroit na yo kobota eza yo mosala